suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te basekele ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te basekele ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te basekele ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te basekele ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te basekele nyonso ekobi. Notre foi proclame que ton Fils est mort et ressuscité. Par ce mystère, accorde dans ta bonté à ta servante maman Véronique, qui s'est endormie dans le Christ, la joie de ressusciter par ce même Jésus-Christ. Lui qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu pour les siècles des siècles. Première lecture de la
Arigoatondo, Arigoatondo, Adafune Polo, Losanto, Zinadasi Corrente, et Demi, Demi Latano, ensuite de Kamunyatan, l'Odoye, pour Kamunyatan de Sapé. Frères, c'est une chose mystérieuse que je vous annonce. Même si nous ne mourrons pas tous, nous serons tous transformés, et cela instantanément, en un clin d'œil, on retentira le signal au dernier jour. Il retentira en effet, et les morts ressusciteront impérissables et nous serons transformés. Car il faut que ce qui est périssable en nous devienne impérissable. Il faut que ce qui est mortel revête l'immortalité. Et quand ce qui est périssable, ce qui est mortel aura revêtu l'immortalité, alors se réalisera la parole de l'Écriture. La mort a été engloutie dans la victoire. Ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton âme venimeux? Le larme de la mort, c'est le péché. Ce qui renforce le péché, c'est la loi. Rendons grâce à notre Dieu qui nous donne la victoire par Jésus-Christ notre Seigneur. Parole du Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Proclamation de la bonne nouvelle de Jésus-Christ selon Saint Matthieu. Au 20e chapitre du 11e au 30e verset.
C'est comme un homme qui, partant en voyage, appela ses serviteurs et leur remit sa fortune. À l'un, il donna 5 talents, 2 à un autre, un seul, à un troisième, et chacun selon ses capacités, puis il partit. Aussitôt, celui qui avait reçu les 5 talents alla les faire produire et en gagnant 5 autres. De même, celui qui en avait reçu 2 en gagnant 2 autres. Mais celui qui n'avait reçu qu'un s'en alla faire un tour en terre et enfouit l'argent de son maître. Après longtemps, le maître de ses serviteurs arrive et il règle ses comptes avec eux. Celui qui avait reçu les 5 talents s'avança et présenta 5 autres talents. Seigneur, dit-il, tu m'as remis 5 talents. Voici 5 autres talents que j'ai gagnés. C'est bien, serviteur bon et fidèle, lui dit son maître, en peu de choses tu as été fidèle, sur beaucoup, je t'établirai, entre dans la joie de ton Seigneur. Vint ensuite celui qui avait reçu 2 talents. Seigneur, dit-il, tu m'as remis 2 talents. Voici 2 autres talents que j'ai gagnés. C'est bien, serviteur bon et fidèle, lui dit son maître. En peu de choses tu as été fidèle, sur beaucoup, je t'établirai. Entre dans la joie de ton Seigneur. Vint ensuite celui qui détenait un seul talent. Seigneur, dit-il, j'ai appris à te connaître pour un homme âpre au gain. Tu moissonnes où tu n'as point semé, et tu ramasses où tu n'as rien répandu. Aussi, pris de peur, je suis allé offrir ton talent dans la terre. Le voici, tu as ton bien. Mais son maître lui répondit, serviteur mauvais et paresseux, tu savais que je moissonne où je n'avais pas semé et que je ramasse où je n'ai rien répandu. Eh bien, tu aurais dû placer mon argent chez le banquier et à mon retour. Place le sacrifice et dégager de ses fautes, elle goûte les joies éternelles de la résurrection. Jette ton regard d'amour sur toute la famille. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, qui règne avec toi et le Saint-Esprit pour les siècles des siècles.
nous voulons saisir cette occasion pour demain. On va d'ailleurs enterrer notre chère maman Véronique. Donc, juste après le messe qui s'est passé ici, nous allons être agrémentés par notre groupe folklorique et Papa Alexis Jabba. Et au milieu de la nuit, il y aura aussi les groupes évangéliques qui vont intervenir. Et c'est juste que vers 23h, notre groupe de Papa Alexis Jabba va clôturer son implémentation pour que nous puissions suivre le témoignage. Il y a certaines personnes qui ont été affectées et influencées par la vie de Maman Véronique Moukabou et ils se sont présentés pour, à l'occasion de cette veille mortuaire, qu'ils puissent témoigner aux autres ce qu'ils ont pu retenir et obtenir de la défaite. Et votre vie a été influencée d'une manière ou d'une autre par notre défaite Mukabukasa. Vous allez me voir en particulier juste ici pour que je puisse enregistrer votre nom et au moment du témoignage, nous allons vous appeler pour que vous puissiez rendre à l'honneur ou aux hommages de Maman Véronique Moukabou. Et nous allons continuer comme ça. Parce que c'est à la mort de ces partenaires que se trouve la dépouille mortelle de Maman Véronique Moukabou. Et au niveau de ces partenaires, nous vous informons que nous n'avons qu'une heure du temps pour rendre hommage mérité à notre regrettée maman. Et nous vous demandons de vous apprêter très tôt matin pour être là, puisque le corps sort à 9h juste et c'est le début directement du programme. Et comme nous n'avons qu'une heure, c'est à 10h juste qu'il y aura la levée du corps pour l'antilénaire. Donc nous vous donnons ce programme comme ça pour que chacun de nous qui est ici puisse déjà s'apprêter. Donc nous insistons pour le témoignage, je vais me voir en particulier juste ici. Et ceux qui ont le témoignage, voyez-moi vraiment, pour que nous puissions vous programmer et ça ne sera pas dans le désordre. Et demain matin, nous insistons par rapport à l'heure 9h juste, jusqu'à 10h juste, nous allons prendre le corps pour l'enterrement. Et après l'enterrement, c'est à 14h au plus tard que nous allons rentrer ici pour le bain de consolation. Nous passons le merci. Pour le Bigoué. Programme la mission à Isaïe. Déjà, nous avons la messe la mission à Wessili. Nous sommes animés dans le groupe folklorique de la mission. Où il y a Alexis Jamba, ils ont déjà des bandes, ils s'est préparé. Animé mission dans la tête pour il y a qui était là et tout va avancer. Et quand on commence à 23h, à prendre faire clôturer, selon ma disposition, ma principe, il y a ça, les cas nous allons. Et à 5h du matin, il y a vraiment répondre. Et pendant 23h, tout au moment de 5h, nous allons dans un témoignage, ça n'a pas. Ça n'a pas témoignage, il y a pour rendre à Kabamala, Maman Véronique, à Saïla Kibango, et au vie, il y a Maman Véronique, et elle qui a influencé Bango, à Moko Simamoninga, pour faire ça à témoignage. Et ceux qui nous commis 5 heures, et pour favoriser la mission petit, et vous êtes dans la 7 heures. Et dans 7 heures, on a bisognoso, nous avons besoin de l'hôpital, tout le monde,
Mona, les cyclantons de Moui Ezali, et de Weba un hommage à Souka. Nous allons à l'Inéalita, la mode aussi à la mission, pour rendre un hommage où il s'est dit pour 10 heures, nous allons obliger à posséder place à Batumoussou et puis de Weba dans le cimetière où il y a l'écopole. Bona Weba Okunda Oezali Maman la Biso. Et ne Togo Boutana Awa Bona appel de consolation. Programme la Biso Yamouana Bona Madame la Biso Oduna Wesika. Baye Bisika Iba Ogo Nyoso la Maman Véronique Mukambu. Et c'est Némi Bakoutana na Deborah. Les gens ici à Bakoko, Baza, Naboseka, Oaye, Nyonso, Baza Boko, la maman Véronique, Akoudana, Nadebora, Oaza la porte, à la Tirobe et Vert, et Yewana, Okudana Naye. Et moi, les amis, pour la communauté de la Bisso, Soli Bozali na témoignage, Koudana Nangaï, pour na Zouakongo na yo, afin que topé na yo, na moura oyo vous allez avoir témoignage, pour rendre un témoignage, na boulamu ya maman Véronique Mukambu. Voilà les étoiles pour communiquer la mission. Merci. Le Seigneur soit avec vous. Et Dieu Tout-Puissant et Miséricordieux vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allez et demeurez dans la joie et la paix du Seigneur. Mama Bokale Majodibo Wada Baboge Bobo Wada Mboka Toko Tokane Unima Ose Yane Asumule Yane Asumule Nume Anawo de Malete Wanda Anawo de Malete Wanda Sekami Pite Kale de Lokoto Asekara Gemba Leda Seye Meama Monaka Yana Yasumukawa Yana Yasumukawa Yana Yasumukawa Yana Yasumukawa
Yɛbɛyɛ sokore ninu no a. Yɛkɔmɛlɛ bɛlɛ ɔmɛɛde. Yɛakɛyɛ tɛkɛtɛ koko. Osobɔlɛ bɔlɛ ba. Baba nyɛmɔ bi mi rɛ. Tètè pèlè bàbá kàmí. Yàgò lọ sí àmàmà yèyé. Lọ sí àjọyìn kò gbé káwa. Yàgò lọ sí yàrá tó gágá. Yàgò lọ sí yàrá tó gágá. Ìkòtò yé lẹ́kẹ̀ màmá tó nà. Yàgò ẹsẹ̀ rẹ̀ ó yẹ màmá. Yàgò mọ̀ ní kẹlẹ́. Ebe Manolo Kobera, Mama Nyamo Jado Papa le, Jado Papa le, Jado Mbokada, Ale Bera Babu, Ebe Mama Jalire, Ale Bala Papa Papa, O Takala Ayo Meme, Papa Boko Male Putu. Laka kite jere apapa yale. Emmanuel Agade, Emmanuel Ohoba, Roger Emmanuel Ale, Shena Sema Nibulu Mande, Shena Sema Sumaya Kende, Papa Kumi Kumi Kubetawa, Ana Papa Gebali Diyuna. Ana Papa Gebali Diyuna, Ilmanina. Amala na oye bravo, ana oye mali kenuna. Amala na oye tawa, amala na mabe, amala na mabali. Ajubele kina, ajubele Franklin, ajubele Franklin, ajubele kina Mbokaka. Chamaya Kende, Idana Cook Chamaya Kende, Watchi and the Kelly, Anna will give Bali Derona, Anna Papa give Bali Derona, Ubochu and the Mabosona, Ubochu and the Mabosisha, Ukotoya like a Mamadona, Yaya Abia Magamantone. Yaya Abia Magamantone. Mama Karine go Bobo. Karine Mabe. Karine hayo midone. Karine hayo midone ati. Wabelu sumumatawa. Anyamene ke kumbe. We amene ke kumbe lila. Kumbe la de la mama. Yakaya takete. Usubola bola wala kabu. Usubola bola wa. Ibitete bile makumbe. Mama kumbe kunde kumbe tawa. Kumbe kunde mandane. Ilumane na mama.
Yana Osolo from the Chakaso. What they are in the Chapale. No, I never do my attendant. Yana Osolo from the where I am in the Chakaso. I will take it when I look at it now. And I never get a look at it. Sukuma!
Famille
I said, go to Bakale Nawadera. Yeah. I said, don't get Bakale Lupochi. And I will get Bakale Lupochi. I said, go to Bakale Lupochi. And I got a way to go to Chile. I never give my face. I said, go to Chile. And I got to go to Chile. Pour les fêtes. Badeko, maman, badek, pepa na oyo bazali sikoyo, mbote na bino. Et qu'on dérangeait bino te. Mais je suis obligé. Vraiment, je suis obligé de dire quelque chose. Il faut l'arrêter. Surtout que toute ma vie, je n'ai rien remboursé. Même pas un centime dans Moussala, Oyo, Mama Oyo, Alali, Asalaki, Bona, Fina. Moudoyo, atiki baparents na ye mpona kotanga soki moto apesi ata lipa mpo atanga abombaka yango na motema. Bokesuze ngai na ye mwa mikolo na Kinshasa me lingala mababu ezelaka te na mosusu bokota na français ou pas mais nakozala un peu goût. Je suis venu à Kinshasa en 1981 pour Naya Kota. La situation était difficile. Je suis venu pour rester chez mon oncle. Peut-être j'ai mal dit chez mon papa, Papa Laurent Mouyemba, qui savait être le cadet de ma mère. Après ma mère, c'est Papa Laurent Mouyemba. Malheureusement, moi qui étais au lointain au Congo, dans le Katakoko et au Sambou, j'arrive à Kinshasa, je le trouve directeur de province à Manaka. Je dois rester à Kinshasa. Qui va me recevoir à cette heure-là? Maman Oyo. J'ai commencé à l'appeler maman. Alors que ce qu'on nous disait au village, Kinshasa Boye, elle va me recevoir dans sa maison. Vous allez comprendre, Kazali, moi si, il y a notre Nangai. C'est rare, très rare. Moi-même, je suis marié, mais c'est un peu rare. Elle m'appelle, elle m'ouvre sa maison et je vais rester pendant tout mon graduat dans la commune. Je ne dis pas que Bandekou Nangai, à cette heure-là, elles s'étaient éparpillées. Baboussous, Nankamoto, Moussous, Nantikapa, Baboussous en Europe et j'en passe. Mais à cette heure, la personne qui va me supporter, Ezali, ma mère, Maman Véro. Ce que j'ai constaté dans un premier temps, une injustice faite dans la famille, mais injustice en ma faveur.
veut dire quoi? À cet âge, la petite nous guettait parce que nous sortions de l'adolescence. Et j'ai quitté Ebola à l'EMA pour aller étudier à l'IPEN. Très tôt le matin, et je veux revenir très tard. Quelle est cette injustice qui nous fait me gêner? Nous allons dire, bah, bébé, mais à Zoé, que ça va dans mon sous, bataille à Kassani, où il y a Zoé, la gaille qui l'ont côté. Parce que les autres ont pris le petit déjeuner, les autres ont pris le dîner, pendant que j'étais aux études, et le souper. Bamususu bazana sani na bango, ngai na tikali na sani na ngai moko. Et ndenge bakotie la ngai biloko, soki na tali bandeko na ngai moko, je me gênais un peu parce qu'elles étaient côte à côte. À Kinshasa, c'est difficile. Cette injustice, peut-être même chez moi, il n'y en a pas. Une injustice en ma faveur. Même pas Naoyo à Kotaki, il y a un peu qui pour quelque part rapport à la côté. C'est lui que je devrais appeler à cette heure-là. C'est donc la logique des choses. Moi, c'est un loco, mais sur le terrain, je dois continuer à l'appeler maman. Ne s'est pas limité à ce niveau. En l'absence de mon oncle, de mon père donc, il m'a payé les études. Je ne mens pas. Et à cette heure, pour trouver un transport,
là, comment tu vas caméra dans la pièce de mon papier, c'est là. Voilà, maman, elle est kébélée. Donc, elle est kébélée. C'est trop fort. Maman, elle se levait, c'est pas bon, vous comprenez que maman Véronique vous comprenez la validité délai et elle a dit la joie et libéralité pour nous ça pour l'amour à la raté à ça pour l'homme et la matière à côté à salir pour là pour qu'on se libérer au monde à salir pour là mais à la nous à yébaki poli nous avons dit mais pas c'est mon pardon à la comité à niveau n'a été associé pardon mais les moments à la prévoir ça a un témoignage dans le témoignage quand on moment de témoignage c'est pour nous aider à qui sont pour nous de changer quand il y a pas pour nous le corps de l'évoluer là dans Wesika peut-être qu'il y a eu le petit qui a eu madame là on a évacué pour rien au monde mais on a pu et c'est là personnellement ils ont dominé et on a peur. Donc il faut les prier à travers les témoignages il y a pour ça la bien. Voilà tout ça à ma quatrième personne, tout ça à ma Ndoinae, Mamoukaou, dans le sens où nous sommes par rapport au bon pour encourager. Et pas un témoignage. Dans ma campagne, Ndoinae à Sana, la ville. La mission, naye ko témoigner pour la Ndoina ngai o le loto sole la kati na esika oyo mama ko Veronica. Ndoina ngai asali ebele pour ngai. Na 2014 amoni atindi maloba epai ya mama alobi na ngai yebisa Ndoina ngai aya. Ngai nayebisi mama soki nazwi tala koya. Mais azalaki kaka koinsiste ke amona ngai ntango nakwemaki kuna na libete Ndoina ngai tokoti na chambre ayebisinga mandoi nazotikela yo ndako oyo ovanda ngai nazozonga na poto atikeli yo ndako oyo ofutela lisusu te opema vraiment esalaki nge esengo mingi ndenge nazalaki kofutela na ye apesi ngai ndako mpe ndako wana azalaki kofuta na valeur ya $250 me ngai navandi na ndako wana pendant 5 ans nafutaka eloko te. Grâce à Ndoina ngai nde naye kosomba esika oyo lelo navandi. Ndoina ngai kolako ezali ebele na kati ya motema na ngai. Soki nakoti na chambre na ngai namonaka bilembo ya Ndoina ngai. Soki nake na salon namonaka bilembo ya Ndoina ngai même na cuisine. Mais azalaki kopesa ngai eseko azalaki kopesa ngai toli kolakisa ngai ndenge nini mwasi akoki kozala. Vraiment naza na pasi mingi ngambo na ngai tika molimo na yo epema na kimia nakokosa na yo te Ndoina ngai. Odi, maman wewe pesa la pasi wana bao bakui bao kwenda. Wao sana mbele na mbele na mbele na mbele. Pour un témoignage ils ont fait sa posa ya ko témoigner. Ils ont fait sa posa pour témoigner. Nous avons fait Anisheka. Gabriel Azabiche. Aligné peut témoigner à sa nièce, la maman Véronique Moukam. Non, on pour ça, on peut dire pour la encourager.
Je ne dirais pas simplement que Azala qui t'attend aussi, mais c'était un peur pour moi. Un peur pour moi, pourquoi? Parce que ils ont pas mon sous aujourd'hui, chance d'avoir papa la visionner. Cette dame qu'on va enterrer demain, elle est venue juste après mon père. Et mon père, Azar, parmi la famille, et Véronique est la dernière qu'on va enterrer de cette femme. Donc, dans la famille, on n'a plus de papa. Cette dame, elle est le socle de cette famille. À jouer le plus dur et le plus difficile. Et puis c'était une femme de fer. C'était une brave. Je peux dire que c'est une légende. Et puis elle est ma Véronique, mais ne seront pas comme elle. Beaucoup feront des efforts de faire comme elle. Mais je ne crois pas que mon corps a un talent. Je te dis, c'est mon papa que je vais enterrer demain. Pour moi, c'est un choc qui ne finira jamais. Parce que comme on a collé, il y a papa dans le pays. C'était une femme de caractère que j'ai aimée et je prie comme modèle. Avant la maîtrise qu'on a pu copier, c'est une grande. Aujourd'hui, tu vois, tu ne Dieu merci parce que la base de on a appris à aimer, on a appris à s'aimer, on a appris aussi à être solidaire. Je sais qu'après toi, et si les chemins que tu nous as montrés, je sais que tu as été le pilier de cette famille. Je sais que tu as été le toit qui a réuni nous tous. Là, je ne peux pas dire que quand tu vas partir, que nous serons dispersés. Et la route que tu as tracée, maman, papa, nous suivrons. Et nous lèverons encore cet amour plus haut. Tu seras fier de nous. Adieu, papa. Adieu, ma tantine. Je t'aime. Et on va revenir à un témoignage à Annie, à Dieu, toi-tu peux venir au Saint-Sabadonios. Mais attends pour qu'il y ait chemin pour le tracé pour la Kayama. C'est profond. C'est très profond. On va toujours beaucoup bénir, on va dans la famille, mais les étapes à la vision. Nous avons un témoignage qui va nous couler. Nous avons besoin de rendre hommage à maman Véronique. Parce qu'elle a vraiment monument pour la mission. Nous autres, dans la bâtie, il n'y a pas de maman Véronique Moukam. Il n'y a pas de Bokilo, il y a maman Moukam. Donc, on peut saluer le petit Maboko. Si les
Sikoyo tobeti maboko. Elike soki yo orealize maloba Maman Mathia Lobi. Est-ce qu'on peut en approcher apopesa yo conseil yovanda na libala malamu ozala mwasi ya malamu mpona kokilo na yo ezala mais mama likambo banaye kosala yango vraiment abanda kosalela sentiment te. C'est comme les disciples de Jésus qui prêchaient la bonne nouvelle à tous ceux qui est croisé sur le chemin. Toyaki akotoke eplaza mwana ya mamukamu aza niesi na ye aza na témoignage na makokusana tobeti maboko makasi. Témoignage na ngai eza boye nazokoka te kati na koloba kaka mama na ngai oyo bakotolaki seti sisi batikaki na mokufa nzambe wana abombaki ye mpona bolamu na ye azakokaka na batata na biso na mboka ayebi te kobaya yaya na ngai atineli esiabe atineli ye pantalon chemise mama na biso oyo na balobi koyebisa ye na nalobi mama tala naza komona bilongi ya bandeko na yo nyonso bakufa ezali elongi na yo mama tika komitungisa po ete biso toza kotala yo kotala bamama na biso tozali kotala baloko na biso mama tika komitungisa mama na biso imabumuseni wana sisi azalaki kokona te mama na ngai azalaki kokona te satituro ya ye akopesa nanu makumi mibale soki misatu soki ekoki te azongi aza akotinda mama na ngai nazalaki kopasa na mama na ngai nazalaki kopasa na mama na ngai nazalaki apema na bakoya 6 mois nazali na mama na ngai nakotika bana na ngai nakotika koteka na ngai ekobana na mama na ngai ezalakakasi na mosu nalukazolela na ye mamosoluka wana nazibisi na maseye nayebeka nzembo kabondeli oyali mama na ngai mama na biso aza moswani tokoyekoyebisa ye yakoyebisa bino alokololimoko tala mama naseka azali lisisa baleka mama na biso bazomona bino bazali kutape bongo bokokakoza ndenge nini bokozoleka ndenge nini kozala bomoko mama na ngai lelo oyo ntango aza koyebisa biso alibisaka biso mokolo na mokolo mama akoki kofika yo okokini eloko na ye akoumela te soki alikomona eloko wana ati mama limbisa ngai imokolo moto ezakila boye ezali ngai te limbisa ngai mama na ngai mama
malamu na mabe otozolonga parce que nyonso na mokili eza milona ntango tosala mabe ozolonga ntango tosala malamu mpe ozolonga eloko moko te na mokili ekotikala tina pesi nyonso oyo tosalaka efutama nyonso oyo tosalaka ekomamaka nayebi na kati ya apokalise nauti koyebisa bino balobete na tout le plan eza na balivre eza na babuku oyo efongwamaki parmi babuku eza na livre de vie parmi balivre wana eza na livre ya souvenir parmi balivre wana eza balivre oyo ezali liboso na kiti na nzambe oyo moko na moko mouvement nyonso tosalaka maloba nyonso tosalaka geste nyonso oyo tosalaka baakte ya malamu na mabe tosalaka ekomamaka ekoko moko tekelebeli okokosana nga na kokosana me liboso na nzambe ya Ezekiel ndeko na nga mwasi mobali ya Ezekiel tant mosusu yo okazilikaka no osalaki likambo ya kokombama me ya Ezekiel e na nsima sikoyo ya kufa na yo to ya kufa na nga etikali kamea mama na kasakofi akili awaza na ye te peza kaka enveloppe ya papa mais azali nde na efini moke soto nde ekufi me moto akufaka te est-ce que yokoka totamena yoka nayebisi yo vérité bakosa bino te ke soki moto azali akufi seke mpo na ye conscience na esili mpo na ye akufi ake libela ça c'est le mensonge okokufa te mama akufaki na ye te mais abimaki te na nzoto naloyaka moto akufaka te esprit ekufaka te ama tokufaka te donc okena kati ya moto olotaka bandoto olali moto olotaka bandoto obake esprit ekufaka nango te elakaka te me nzoto nde elembaka milani donc bandoto mosusu ozomona okomisa nzambe bali koatore nzambe to omoni kaboka accident to omoni mpe ekomi parce que esprit ekukolaka te donc na nsima ya mama na kopasi eleki ntango ezili zabalumo nabimisa ye na kati ya enveloppe mais ndenge abimaki na enveloppe akufaki na ye te miso nde ekangamaki ya nzoto ya mosuni mais na kati ya molimo abandebebaka abimi atelemi aotala ndenge toza awa o aotala alobi leki aza awa mpona mais nayebi ke place azali ayebi ayebi ke ngai nakuka ngai oyo atelemi sikoyo awa ezali te ke yo koyeba te ke yo te okoyebaka eza yo eza nga bomoni nakikozwa sikoyo mbebi naki na mort na kati boye na nzoto aosali eloko te bobaka ezali nzokaba oyo nyonso eyokaka basi wana yango nde atelemi aza na donc soki okende esika malamu esika akemona nzambe oyolaka te ezali soki bakona nza na nzambe il faut koyeba ke ndenge oza wana okufa te okobebi okoti na hôpital koma ozaka ntango nzoto bakokona nzoto yo ozaka oyebake ngai yango ngala ngeli awa ete natambolaki malamu to natambolaki mabe liboso ya nzambe balobete na nsima ya lwa elekaka mosusu te ete efase ndeko na ngai yokaka mutakosa bino teke mutakokaka basuba mibale mundele bakotami na monoko mosusu takote mokombo ça béni de nous en fond des mensonges et ça na bongo te na mona nzambe atanga plusieurs reprises mutu soki akufi mpo na ye azali kozela ye jugement il est réservé donc mutu nyonso akokufa boyebi ndenge na natambolama nga napelaka mikolo napelaka ya mikolo mais parfois so navai nazolela nazo regrete na reklama kasi nayelamaka na mitunaka mpo somi paster okufire na ndeni te nayebi eza pasi bakufi ya mikolo me nde nalela eloko moko na mitunaka eloko moko ananga bakozala wapi amen bana na nzambe bazali wapi epai na yo baza place nini parce que na kote ya bato na kote ya ngai yo meza likambo na yo koyoka kote ya misala na nzambe susi na nazala yango ezali bana na nzambe baza wapi
souci. Mais il y a des gens qui ont une vie, dans les relations des exemples, qui sont encore déjà. Allez à la salle de messe, allez à la salle de la prière, et si ma cité. Mais si on a un frère qui a monté là, il y a deux choses qui vont dans la peau, il y a des gens qui destinés là. Est-ce que je demande ça pour la qui est pour le souci n'a qu'à vie, n'a qu'à les alliés, nous collons pour la maman, la opposala wapi. Opposala wapi. Bande koyo kanga. Dans la calle de la âge, il y a 85 ans. Autant à 85 ans. À Tambourou, il y a ça de nous. Mais la vie ça me merci parce que Allah a fait à la tête des jours. Mais pour ce qu'on va faire la 10 ans, on va faire la 4 ans, on va faire la 20 ans, on va faire la 40 ans, on va faire la 40 ans. Bien avant. C'est le dit moi que tu es consolé autant pour nous, autant pour le bébé dans le biseau. Alors il faut que la vie pour se préparer pour dans sa main, tout le bien. Sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te ekopanzaka basekele nyonso ye sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te ekopanzaka basekele nyonso ye sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te basekele nyonso ekobima yango balobalobaka te soki moto ekopanzaka basekele nyonso ye sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te basekele ekopanzaka basekele nyonso ye sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te ekopanzaka basekele nyonso ye sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te ekopanzaka basekele nyonso ye sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te basekele ekopanzaka basekele nyonso ye sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te basekele ekopanzaka basekele nyonso ye sukaya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto na nakufi te toyebi te basekele nyonso